profiter na kati ya bokamba ya kati ya présent bana bilaka bakoya o ba otombola kasi mage tu bosela na sasa bana il fait baeba matin famille ceux qui bayamba qui na poste na kasi na la président de la République pona nini pona ba kombata bango bayebi nga nini Kabila ndenga pesa Tshisekedi bokonzi bongo eza posa ya mbundele te parce que bango même ba kombata bazaki na likanisi bazaki ko soutenir ndele la o mundela bandai ko kanisa pona ko bimisa Martin Fayulu comme président de la République donc la biso pe na Congo pe ba kitaka ete mundele na pesa ba mundela yebi bien ete Kabila na Tshisekedi soki baza ensemble ti 2021 cop na bango esimba susu na échec Koto Congo la malamu parce que Kabila la kaka ba congolais ete ti ba 2030 fait Congo ekoma grand pays le rôle la Chine le rôle la France. Donc le projet wana loko les aki oya lobaki likokisi nango ekokisa ma série sans oya bana biso botikala quel niveau ya ba charge biso totikala ba tombo na biso soki lelo yo sali pour intérêt mondial lelo bokufi bana no ba yeba découvrir vérité au voir maye na ngoli ba yo comprendre akoko na biso azaki muta encourager ndeli na limite même na cimetière no bana na ba oya ba be muta para mais soki yo sala ki bolamu ba tombola yo ba oke la sabat bazana charge wana ba politicien na biso ba changer système ya okamba ba banga mundela za suna makasi mundela sa comme la position de faiblesse pour valer na 2007 a posé pardon ya zi dossier na la kisaka comme la position de faiblesse pour mbote bandeko balandi ya chaîne na bino Congo Conscient TV mbote na bino bandeko bolanda resusu émission na bino bana mboka oyo mutu alekaka bon na tina bon opesa sur bino basango ya mayango na kombo bongo ya Tumbacho ikabasele ezali bongo ngai ndeko na bino kasi tozala biso moko te zala bona lisungia opusi mwana pobilili ye oyo boyoka yokaka nde bongo susu lelo natina bongo ya mboka na biso to pia mabili na biso ya Felika nde na plateau na biso lelo tozali susu bongo na moko ba invité na kombo bongo ya Nekabea elenge oyo tango nyonso nga nyonso azotele makaka na tina bongo ya kobundela bongo mabele na ye nde bongo na botosi nyonso na esengo nyonso mbote ndeko Kabea mbote ndeko Kabasele pe mbote na bandeko bazolanda biso pakuna mukili matondo nde na bongo bino bandeko na biso oyo bozo soutenir biso na musika to pe bongo na pembeni wana tomoni ya liboso boss nanga wana no bakatango nyonso bojo kongolo yenga 001 wana moni susu Martin Kakala na moni susu ndeko nanga na Canada Dan Kayembe na moni susu ndeko nanga susu bongo na niveau bongo ya Canada susu Vanessa Malu Kayembe ndeko Bebeto lona kati ya plateau to sola mayezo tumsa bongo biso pour émission comme on a mo bana mboka ya chaque fois to ngaka total sana bandeko ni nani esengi bongo to sala wapi na wapi esengi bongo to simba po mboka masila bongo ko tambola malamu biso na bino to ebiete na oyo na kati ya moko na biso Kinshasa ezala makambo ebele zo tungisa so totali lobby na Congo na ngam bongo ya Beni bandeko balali kikimiate groupe ba rebelle bakoti basali o bako esengela basali avant bandeko bandeko kolobaki makambo zolika na est ya mboka na biso ezalaki pona président honoraire na kombo bongo ya Kabila Kabange Kasilo bazalite mais makambo mozo kobaka ni te na Kabea okoloba matondo mingi ndeko Kabasele pe matondo mingi na bandeko boza bongo na banda ko na biso pa na mukili to sepe makasi na mutuna bandeko batuni biso par rapport ya makambo de karamboka na biso kolandela programme ya politique tozala musiko na bunya bandeko balalite ingeta soki bitumba na kata bunya ekobara eza ba kolakisaka nini ba mindele nde baza ba responsable ya souffrance nyonso elenga na Congo ba responsable ya ba guerre na ba crime précisément na kata Congo bayebi bien ete programme au Congo eza nango eza programme autokoti na mpepe mususu pour ya kota 2021 il fait tout le monde pour la coopération entre le président Kabila et le président Tshisekedi souci na bango ba impérialiste eza ete bakabola bango alors pour na bango ba ndeko Kabea place au biso tunsara biso ezala wapi souvent bino boara ke non mundele mais na kata bandeko bo wasala mo rebellion na mundela zate to mona mundele te pe bando musu ba bakeza presque minka ba jeni wana biso mo ba kotsa makamwa na kata est matondo mingi nde onanga Kabasele na pona nini mindele
na physique kasi bayino bazokoba œuvre na bango il fait boyeba ete Belgique to pe Léopold ntango azalaki na bokambi ya moko Congo ayebaka ete un jour akolongwa na mabele ya Congo eloba indépendant tika tolengela to créer ba école po tobanda koformer bacongolais ndenge nini babanda kolinga mboka na bango ke liboso te ndenge nini babanda kocréer babitu babango na bango bacréa yango utakala na 1960 ntango tozalaki tozwa indépendance tomonaki yango coopération ezalaki mbuto moma na motakasa kasi bacréaki baassociation katangaise toujours kaka kuna na mboka katanga likolo oyo tomona Moïse Tsomba telemaki mpona koluka technique ya kokambo na Congo eza baréférence baza koluka ete Congo na biso ezala kaka toujours na se bango bazala kaka likolo mpo bango basiama na mokili yango wana ozomona biso tokoki babitumbu ezosalema na beni badesordre eza kuna ezali bahomme d'affaires européen bapoliticien européen ezali bongo baprêtre catholique ezali bongo bamindele na pape nde bango nde baza bamaître ya desordre ndeko bebe tonga esika na moni bino bozangisi fo boloba malamu ete bakonzi bazokamba biso sikoyo nde baza na susi na biso te mpo mundela aza te na este kuna mundela aza te ezokwa yo lelo bapesi yo confiance ke kamba na eteni oyo mais te ko bapesi yo po kamba obandi ko créer ngo makambo po intérêt na yo moko po ti makambo nyonso tozoleka soki ya solo ete ba soldat ya etenya mboka mususu to mingi zapeka biso moko bana mboka nde basi mususu bongo matoki na tina moko mususu ba rebelle na mboka na bango moko mpona moi général moko boye alobeli eto pa financier na moi kanyaka to général moko boyaki akutani na impérialiste apesi ye mbongo kwa kosela po obatela mboka noto pe kitana okasi pona eloko mokyo babengi bongo makoki yo ndimi na yo oteka kibokonzi mboka to pe oteka ma ndela za wana matondo ndeko na ngaka basele fait toyeba bacongolais balonga bayeba nini mundele bapoliticien congolais depuis gouvernement ya première république ti lelo bango nyonso batangi na école catholique batangi na baécole protestant oyo baforme bango bongo ndenge nini bango ezala bacontinuateur ya œuvre ya bamindele na bamambo ezosema na Congo bapoliticien na biso bakozala na souci ya mboka na biso Congo kasi lokola mindele baa na souci ya mboka oyo te bacongolais base retrouve bango nde basimbi économie na biso bakobloke économie retour ekoya bakocréer bagroupe de rebelle baofinancer bambongo na Congo tosala minduki te koma groupe rebelle moko ebimi na kata este minduki wana baziwaki ba minduki wana baziwa banani batekeli wa minduki ebisa ngai na kata boutique nini boyebi batekaka minduki ata na Rwanda ata na Angola ata na Brazzaville boutique nini oyo yebi soko kocho kuta baoteka minduki eza 100% congolais nde batekaka bakwanga eza te ba minduki wana eutaka wapi ba ONU MONUSCO nde bayaka kopia bango communauté internationale ko créer ba désordre wana ezali bamindele nde baza ba responsable ya nyoso nde bokabasele nde biso twengeto ya na bino yango wana mpona ndeko bebeto na mai esalamaki bongo solo bongo na bunya eza bongo kaka mindele bato baza na nsima komona nyonso kasi ya biso eza ya pasi mingi mpona aza na libota monene na kati ya bunya mama kulutu ndeko na ngai ya mwasi banga oyo baza na kimia ata moke te ozwaki bapele lobi na ntina bongo kotalisa biso ete en tout cas tosambela kaka po kuna ezosimba te nde tokosenga na bino bakonzi ya mboka oyo en tout cas botrouver solution bokomaka bakonzi na ntina bongo ya kobatela biso mpe ya kobatela mabele na ya kobatela kutu na banyama oyo eza bongo na kati ya mabele na biso kasi tala makila ndenge ezosopana bandeko na biso na este tokaboli mawa elongo ndenge bayi nzembo basila bongo koloba ete soki mosaki moko ezoki zotomba pasi ya biso pe en tout cas pasi za makasi na motema kotala maemanso oyo mazoleka eteni wana tokolika ete manso makoleka solo bongo malamu nde tokolobela susu bino bandeko na biso bozalaka bongo na kati bongo ya diaspora bino baoyo à chaque fois baintoxikaka bino na makambo mosusu oyo ezalaka te bino boza na posa oyo bozovivre kuna ape tovivre yango nzoka eza pasi babongisaka mboka na jour moko te neteni wana nde place tokozosichite nde place totomeka so moko chite na ndeko bebeto likambo ya ndeko na biso Martin Fayulu lelo bauti bongo solo kotumba siège ya SID na limité et pas ba combattant UDPS bandeko solo bongo ya SID ya Masina balobeli bandeko UDPS etete bafungoli ndege
epai wapi bango na bango bakondongwa na lisusu na mai o bande ba IDPS botelo bon sala pona bino décision ndeko Martin Fayulu bochicha ngoni matondo ndeko kabasele tuna botuni biso ya kitoko biso tolobaki boye ndeko Martin Fayulu azana échantillon ya pamba o bandele baza ko utiliser ye pona koluka technique ya okabula Kabila na Kisekeli mais ambala oyo aza pour Kabila toloba boye omoni mundele ife batu baye ba mindele ba maele mabe bazana maele ya nyau ya kitoko likolo ya kiti bovani na ye na buto lala bando soto ya bando sumbela na mbeto tongo omona yebwe na kiti kitoko okoyeba teke ye mutasala ndisi wana nde mundela za na kata ba mindele ndiko na ngai ife boye babwe na kata ba mindele izana ba mindele musu bazawana pona kokotela Kisekedi baminde musu bazana pona kozala compte Kisekedi baminde musu bazana pona kokotela Fayulu bamusu bazana kozala compte Fayulu bamusu bazana pona kokotela Kabila bamusu bazana kozala compte Kabila États-Unis lisusu bango nyonso wana États-Unis bandimi ndeko Kabila na 4 personnes bazwaki amba ko bana maskara ingi nyonso wana za ba maskara pona kwambuye population congolaise ba yeba projet na bango te bandele tika to expliquer bandeko ba la biso ba yeba programme mundele na ndengo ya zo kanisa mabe Mundela yebi bien été Kabila na Kisekedi soki baza ensemble ki 2021 copie na bango ekosimba susu na échec koto Congo bakamboza la malamu parce que Kabila la kanga ba congolais été ti ba 2030 fait Congo ekoma grand pays lokola ba Chine lokola ba France donc projet wana lokola les aki oya lobaki likokisi nango ekokisa makaka parce que na mbongo ebela na prêt au sala mangwana so Mundela lingité ala posa ba kabwana lokola a créé opposition na kata IDPS pona koluka technique ya koluka kokabola bango Kabila na Kisekedi opposition à IDPS bazui échec po baza kuna parce que na IDPS baza majorité po baza na pouvoir mais na batu musu baza kuna baza lokola na kati ya opposition mais baza na kata IDPS o mundele mutakrea tanga moni fini da binote to utiliser Fayulu do moni Fayulu akiwana pour le chef de l'état ba sambisaye na miso ya batu biso na bokoko na biso mokonzi ba sambisaka na bokoko na biso mokonzi ba sambisaka ete mokonzi ba zela suka na ye tata mokili ne mutangoyeba eza ba je olindele ba osala po ba bibe ekosimba na ngote tango sko IDPS Kisekedi entourage ne ba oloba Fayulu ndene akoteli batu ya FCC po basala ki marche pona kotele mela mokonza mboka na ndenge ote ekonomi ba nouveau généraux c'est que Kabila lokola na mbongo alesi Fayulu so batu wana tango bavanda batu IDPS banisiko kokota sema kanisi nyoka ba mindele nde ba bisi Fayulu abete loko wana kaba mindela na bango nde bazo supeme na président Kisekedi koloba biso tolingi yo toya ocha ba société na kata mboka na yo mboka no ezala mala bavanda mpanda mbula boni 1885 roi Léopold du Congo tina 1908 a cédé na Belgique société na tiki Belgique ba société no so créé ba East Africa ezaki ko le terrain na ko sala ba tisi ekenda na Belgique Babylone nyonso asala société na tiki sko lelo yokanisi mundela ko ya chelo société na mboka na achela hotel ndozo mona ni longa ba bi mutu aza prêt ya kotia même plus de 400 000 sociétés na Congo azali Kabila parce que mbongo ya président autotika biso na bokonzi président Kabila mbongo ne fumukimba onda la kango pour fumukimba aloba 4e président za na mbongo ya bele talaka fumukimba au grand prêtre ala kayo za na mbongo ya bele quelle sorte mbongo za na ngo bande ngona bo raisonner oya loba makambo isalema na mokili pe salema malaki 4e président na ozala mbongo ba mundisa ye akuta mboka ya kokabwana aosanisa mboka na période na ye autika mboka na bosomi to mone kokisami kwa mindele balingi te ba congolais basepela na indépendance to uti kozwa awa na 2019 de ona ngai Martin Fayulu na webisi ala na mindele te atika mindele ba ba mabe asangana na cash asangana na FCC bazala bomoko po batombola Congo 2021 to revenir na bosomi Matondo mingi ndeko kabeya en tout cas bandeko balandi naza sur boyoki façon ndenge nini ndeko na biso meki solo bon loba et pas wana en tout cas atalisi eti en tout cas za pena na conscience ezo sala nde bongo biso to kosenga pe na bino boko mata na niveau ya kokanisa boye po ozala vraiment malamu mingi biso to lukaka intérêt bongo ya mboka to sala nyonso na tina ete mboka oyo etambola pe maimoso mazala bongo malamu na kati mo mboka yango ndeko bebeto na bandeko na biso oya diaspora po omoni makambo ya combattant ya ba combattant plutôt makambo ya opposition et ko mingi pa bandeko na biso diaspora de bazo soutenir mutu nyonso to finga mokonzi ya mboka bango baza na sima na ye
ezalaki bongo na eleko ndeko Kabila tesus na eleko ya ndeko na biso Félix Tshisekedi mutu nyonso oyo akoapuye kofinga président bango bazana sima na ye trande ko bokecho bazana na sima na ye pona nini afinga na mkoza pona nini alingi ndeko Kabila te à chaque fois bazana na sima ya batu wana ya kofinga nde bango ba diaspora bazo soutenir bango na bango koki na nyonso ya nyonso na tina ete œuvre na bango epousa na training ba uté ko yamba ndeko Fayulu na France tanga koma etisko ba ngaka président Eli ezali bongo te bino bokolo ba nini na tina ete matondo ndeko kabase na motuna kitongo kuni biso bandeko na biso bazana poto bandeko na biso ba Kongola ko bavanda na France na Belgique na Londres bazebele bazali bana ya bilaka ofu mutumbanga na kati na kati ya bokamba miakati ya présent bana ya bilaka bakoya o bakotombola kasi mage tu bosela ngo na sasi ni baza défier il fait baeba boye Martin Fayulu soki bayambaki na poto makasi lokola aza président de la République pona nini pona bakombata bango bayebi kaka nini Kabila ndenga pesa Tshisekedi bokonzi bongo eza posa ya mundele te parce que bango même bakombata bazaki na likanisi bazaki ko soutenir mundele la o mundela bandai ko kanisa pona ko bimisa Martin Fayulu comme président de la République lokola biso pe na Congo toyebaki kaka ete mundele na pesa ka bokonzi ba président tout ba leka na ba pays africain ba pouvoir o bango bavandana mundele mutavandisa bango na ebonga alors Martin Fayulu na bakombata bazaki sir ete nini Tshisekedi aobimate mutobima Martin Fayulu kasi ya pasi pe mawa ezalaki boyende konanga ko bala na biso pa na mokili kokoma ya président Tshisekedi chef de l'état na kata Congo esalema ndeni na idée ya ba impérialiste bazalaki na projet teni ba annuler message ya Kabila parce que pona bango Kabila na danger soki tozana eka na kata mboko Europe ekota na chaos et dans la crise moko ya kosangana te fait ba aligner projet ya Kabila et fonctionner na Congo lokola Kabila azali kotonga ndako ya immeuble siko ya suki ifacha pe mutabanda nde ya sala ki sacrifice ya kosolola na ba parti nyonso po basangana bapesa bokonzi na mutu aza pour intérêt ya population pas pour intérêt ya mindele nde kote au président Tshisekedi abimeli alors ba combattant wana lokola bango na poto po bazwa mikando mindele bapesa bango babwaka bangunda oyo ni koloba ete bakosela mboka na bango ba problème babima lokola ba réfugié bazana mboka te ya kovanda babengana bango parce que Kabila linga boma bango abomi famille na yende bakima na poto mundela pe bango ba mikanda encourager bango bo continuer kofinga Kabila azali mutu alingi bandeko na bino te ndoka souffrance ba congolais mundele lokola bana ya bilaka bazaki dévier mais lokola na kata ki dévier na bango bilembo ekomona na nde ba mibenga mabango vuluzi nde ba benga mabana bilaka nde ba benga mo soki siko bandeko na biso ba boketu ndenge botu boloba awa ba pesi likanisi bapesi likanisi ya koloba ete na kati ya président Kabila Tshisekedi baza batu mabe ife kolongola bango kotia Fayulu bango moko bayebi bien malamu na kati ya Congo eza impossible balongola Tshisekedi ndenga komi président po batia Fayulu ezosenga ni ti 2023 bavanda lisusu po baluka mokesika nini siko bazotia potopoto na population po population depuis na ngana zali pena contre message ya bandeko na biso baza kuna soki balinga Congo mingi baya na kata Congo to sanga na Congo poto bundela Congo to bundela Congo libanda te ndako na bino ezozika yo ki oteleme pa ya voisin olo bana sopa mai o sopela mai yo yaka na kata lupango na bino o sanga na bandeko na yo obobunda bobotola mikanda lupango na bino o vazazwa po tilelo biso ba Congolais mabele na biso na ezongi na maboka ba Congolais te bien na biso toujours eza na maboko ya Belgique pona nini tango bakabula Afrique na 1885 Léopold a créé ki ba soda na ye ba soda na bazaki pona nini ko batela mabele oye ba pesaki na conférence de Berlin moni tango ba pesi mabele wana abatela motozwi indépendance to moni ba FARDC ba policier FARDC azo batela mabele ya wa Léopold et bi matango la yibanda mbote et pour na ba portugais brasa yibanda mbote pour na ba français Rwanda ou Burundi ba te pour na ba anglais pour na bongo police azana pour na ko protéger mibeko ya belge ya ba belge
bona biso te police azala pona mo petit na bunya ba tina buya rebelle ba koti bongo donc ba rebelle ata ba koti na bango FARDC awsala letini munduki ni FARDC na ngoyo munda parce que soki ko rebelle wana mutatekele munduki ba américain na ba français na ba belge siko FARDC be mutatekele munduki ba américain na ba français na ba belge FARDC munduki ba américain na ba français na ba belge ba bibete lokola munduki ofisi to pesi RDC lokola yaza teti contre biso to créer ma rébellion na beni to zo ba matière première to pesa to créer ko ba soda ba créer ka ba congolais ba financer bango ba mbongo ba pe bango ba minduki elekie mo FARDC c'est pour ça la minduki te mboka lokola Congo to teka munduki wapi to sala ni logo te mais chaque année tozo binisa ba diplômé ba licencié ba sisi ba classe ya makasi tina na bango za nini raisonner ka ndeko na ngai bisone toza boye ba congolais tozo tanga poto koma ba travailleur pas ba maître jokande mutu na mokili il faut la maître pour mettre au na maîtrise muto déjà maîtriser dormir mon songolo alors tant yo suis diplôme d'état au commun na esprit nga soki na côté na université na silisi il fait na koloka musala ba pesio ba mikanda ba papier na ba biso partout ce ko ne représentant ba ko engager ce ko majorité ba société dans la kata Congo a oser ba étranger ba société la biso eza 100% congolais izate o bazo fabriquer biloko na kata Congo zate so bana onyo so ba otanga na kata Congo boule na bango bakoma ba travailleur so travailleur abimisaka jamais les kanisa malamu place mettre azali parce que ceux qui les kanisa wane bimi mettre ko zwango atali so eza na avantage na yi encourager travailleur so eza pour avantage na été les kanisa wane ko yati yango mona ni bana nyos bosi sana Congo pe na Afrique na ba place ya mundele bazana esprit ya ko bimisa ba donner ko bimisa Congo parce que batangi na ba travailleur pareil mo gazolo bana mo ane soko si classe ke oluka musala muto akoluka musala na muto a créer musala nana ngwaza initier na botata mokili na like muto a créer musala pour muto a créer musala ndazo moni sa botata mokili kati na e pamba tata mokili lokola ya zaki tata mokili ya bandeli adim amoni saki nini ami moni saki kibungu ya kati na ene kota misaki ba milimo bakendo sala mokili bakoko na biso physiquement basala ki pe ba biloko ya danger o ekamusa pe mokili ikolo kuto omona ngo biso na bino na télévision forme omona ba documentaire bazocha uzotala ngo ba biloko bakoko na biso basala ka ineta ba set na biso basala biloko ya danger mais lelo biso ba africain totangi classe na ba niveau nyonso toza ba élève na kyoluka musana na Vodacom ya ba anglais mwana musala ba anglais na kyoluka musala na Frisel ya ba indie to ba Libani okomi travailler na kyoluka musala na Betesco biloko ba paya okomi travailler mutu mundu partout na mokili china te pona nini bandeko na biso ba politicien ba yebi be mundela za mabe ba opeseka confiance ti lelo toza na ba série 20 lobi to koma na ba série 30 ba série 40 série 70 ba série 100 zoya bana biso bokotikala quel niveau ya ba charge biso totika na batombo na biso soki lelo yo sali pour intérêt mondial lelo bokufi bana no ba découvrir vérité ou vous voir maye na lelo ba comprendre akoko na biso azaki mutu encourager mindele na limite même na cimetière no bana na ba oya ba bengo za para ya ndoki mais soki yo sala ki bolamu ba otombola yo ba okuluka ta place oyo ni ataki bazo ta mabela pamba ba tchangwa ta na place mosa lelo ba politicien na biso to na esprit ya ba politicien to mona ki ba mutalmomba to na ba esprit ya ba politicien africain ba Thomas Sankara to na ba esprit ya ba politicien o ba lamusa ki makanisa ba africain o mindele ba minasaki pona koboma bango pona te ba africain ba sele na mabena bango na kati ya Afrique ndebi ya lotongeto ya la pona ba ndikwana matondo mingi bandeko balandi to kolike bomona ki to tiki pena ndeko kabe ya to pese bango tango mulai ezalaki bongo na tina solo po bosila bongo kososola en tout cas mawabe pasi mboka oyo ezanga bongo bakonzi po mokonzi azalaka wana po aveiller na intérêt ya peuple na ye mais tala biso lelo mawa mingi na bamama oyo bazokufa solo bongo na bunya en tout cas tokabolaka kaka mawa ya pasi pena mingi koleka nde yango wana tala bino bandeko oyo bozobunda entre bino bandeko alamuka na bandeko ya IDPS bandeko ya SID na bandeko ya IDPS biso tokosenga na bino ete botika na bino po pamba te nyonso bozoluka eza pona bolamu na bino te kati eza basé pona bolamu ya bato moko bo eza pona bolamu ya bato moko bo bino bokobunda bokokufa bokozoka kasi bokomona pe difuti moko te na yango ezobimisa bino ndenge boza ba fanatique mais boza ba réaliste te ndeko Kabea mutu na biso ezali susu pe est-ce que na mboka oyo pe na mboka na biso Congo
l'élection zokumba biswa nini pena élection zokumba na matondo ndona nga il fait batu baeba élection za mingi ya batu ba élection 2020 ningeta il fait batu baeba élection za ni ndona nga pays pauvre pays sous-développé jamais bonga na ba mandat 5 ans même France pour ba koma na niveau ya kosala ba mandat 5 ans ba utangi na ba bokonzi ya ba roi zomona to ba maîtriser économie ba maîtriser politique ba maîtriser science ba bi savoir Domi Kokeli le quoi Domi Kokeli to sala sko ba makele ba ya ba tribu ba beti ba bila ba colonie ni oyo ebundaka pona bolamu ya France nde biso wana to bosala makele ba poto to za ba continentaire ya bokonzi ya batela Congo na biso na kati ya Congo to za la problème ya lipa. Nous avons un problème même, il y a nyoso. Sur le plan politique, nous avons un problème. Sur le plan économique, nous avons un problème. Nous avons notre niveau nyoso. Mokonzi moko ta koyaka ba pese même 10 ans à sali le kamala. Mobutu asala kamula bon 32 ans. A sali discours ya retour à l'authenticité en 1973. Population bazaki aveuglée. Banani babundisi Mobutu azaki na église catholique appuyé na Mundele. Bande kona biso banouako bazaki na église kimbangiste appuyé par Mundele. Bande kona biso babeti lisolo ya mabe na terrain devant Mobutu. Alors, esenga nini retour à l'authenticité na po simba il fait population bamiyo qui a des messages wana. Les koto yo kapesa yo yina bila focus ki amwana. Bana ya bato isika nyo se baza baza boyebi parce que tant mokonzo akoya ko s'imposer tant wana toza na activer na ye poto za na facilité ya kokota na boka na malonga na ye. Lelo to mona ngo ana kata Congo ba bi 2023 élection na 2023. Ndaki sata président qui c'est qui soit à double mandat na ye asala ta 20 ans de bataille de pesa ba a rumela tingo ya timu bolo yeso koya le président qui c'est qui dans le to boité avant na timu bolo yeso koya ikamute kasi soka beti ndaki sata 50 40 ans ça suna koro ta kolemba tanga olemba zoto ezonga na mabele muni mozo na botata mokili ko senga nini mokonzi mususa ya natango wana mboka na biso ezalaka na ba condition mokonzi akoya kala peka continentaire il fait to milengela na eleko banzoto na bangu ya ba président Tshisekedi ba président Kabila o bazana nous tozwa occasion ya kobima na maboko ya ba impérialiste pambate ba impérialiste ba tsebiso mitambu na ba niveau nyoso même na école bana ba otanga kala mingi tabazwa il paraît diplôme d'état eza nini mwana zwi yango ya état nini ya état Congo salaka nini le côté tango comme na niveau wana ya humanité mais mutakoli muto déjà comme na niveau ya kopumbwe muto déjà comme na niveau ya activation na milimo mona na raté mwana ana comme na université na univers de connaissance mwana ana po na suka ba bise ki oluka musala et pas ndie moko boye oyo peut-être asuka na ba niveau sena enda zaki neta mutambo papa comme ba pese makambo izola sabat bazana charge wana ba politicien na biso ba changer système ya okamba baba ngambele mundela za suna makasi mundela sa comme na position de faiblesse pour valer na 2007 ako senga pardon ya vie de senga et la kisaka comme na position de faiblesse pour na kotalisa na ba tuna mokili biso ne toza boye toza lisusu te makasi likolo ya bayino mais boyino kana somo wana amona ka mundele danger ditile le ba ko ba ko banga e dozo mona nini ba matin fo le ba la confiance à mundele ba Jean Pierre Bemba confiance à mundele ba musique confiance à mundele pe bona bongo ba zebele le lotala mambo esalema na Mali des ordres ya lobate population malienne pour na bango ba yabika kanini président na bango nini mutande ko boma bango na souffrance na nzala kasi lelo aza sote coup d'état salami pour président na Zumokano France fait ya masouté na Mali pour France fait za mbongo ya ba français pour ba français ba salamo pour na ko contrôler économie ya population malienne bazala kana se ya ba français azui Mokano to lie soute ba créer rebelle ba groupe rebelle na mboka na e coup d'état salami lelo soko zo ata lelo mona na mboka na biso ba MPSA ba Orange Man ba service ozo sala billet salaire bomba mbongo ana kata Congo ezali biloko ba ndele ba sala ko ba contrôler même ba mama pilipili na ba quartier ko ba contrôler même bana ya mai ko ba contrôler même ba chair mutu ba contrôler mundela za na posa bakangi so bakangi kasi botika lividity mundela za na posa nini mundela za na posa a contrôler économie na biso ko bana na suki tina lezaka bato bazala ba mituka bana ba mbongo bato bazali ba kena ba bank ba kena ba fiki bato bazoteka mo ko débrouiller bakangi ba na ba arrangement na MPSA
moto obomba mbongo omonaka ete yo pesika epa moto mo ya kabina tieli mbongo oyambi mbongo na telefone na simbi mbongo message à pas oyebi to monika message bato bakomi na bambongo ebele o Vodacom Orange abavwami na mbongo oyo mais Vodacom atanda ku ya 3 niveau tonga te na kata mboka na biso elakisi nini ba population na biso na ba dirigeant na biso tisiko na ba comprendre te modela za nani pona kongo na biso aza munguna ya kosakara te ngai ata na moni lelo mbeba mongezo salema na mboka moko ya Afrique responsable na modela modele matondo mingi ndeko kabe en tout cas to bosenga na bino bandeko balandi bino baye oyo bozota les sous biso na monga oyo en tout cas bandeko ya ko soutenir bango yeyo mais ya pas za la ranine na mboka na biso mutu azoloba boye mutu azana makanisa boye bato bakolanda ete bato balingaka mingi mutu azofinga mutu azoloba buzoba nde bato bakotia makoki na ntina baencourage mai oyo azosala kasi mutu azopesa babwanya ya boye to mpe azopesa lolenge ya bato akozala boye mpo bato basoutenir oye ekozala pena mpasi ya liboso bokotuna oza na titre académique nini oza nani oya docteur na eloko nini en droit mais botala boyebi ya boye botala décret makanisi ya boye en tout cas ndeko kabe ya matondo pena en tout cas matondo en tout cas to senga na bino bandeko na biso bo s'abonner sur mingi na kati mo chaîne na bino Congo Conscient TV ko émission boye kaka awa soki awa te boza sur na place mususu ya kozo ya mote ndeko kabe ya bolobi na bino tango molai kasi bo comme si biso pe na esiko to linga kite biso sous na biso zalaki bo mi hotel sa biso est-ce que élection na mboka oyo ezo apporter ni ekozala te bon tena na ngope na nini matono ndeko baki boye ba 2023 to kesu na ba élection mbongo ekobima yango ya après yango ya kokumba ba élection na ba pays Afrique eza pona ko protéger bokonza ba mindele na Afrique ebima libanda te parce que mukolo biso to na ba pays africains to ko boma mamba ba élection di Afrique se développer parce que biso to utanga na ba mandat na te ba 5 ans biso to jagi na ba bokonza ba nkumu mokonza ovanda azwi likolo ekiti ye wana population ba koyoka zinga kuwa vivant na ba élection te wanzinga kuwa tikalo sa élection te na kata Congo na tango wana Congo ezo zwati nord ya Gabon Congo ezo zwati na koto kuna to ziba Cameroun ezaki munene memo kutambata ngo akambata ngo na mandat ya CNT mais à se développer qui pour kitoko parce que ba premier missionnaire wa yaki na bakutaki bato bazali awa bazo vivre malamu na bato même toke na ba élection 2023 pona oyana motuna na monde botunaki eloko ko changer na Congo eza na côté pamba te nini Congo na biso depuis 1960 lelo nanu te ba Congolais ba se trouver eloko mo ba ndeko baloba bande papa moto bande ko sora na elobi papa na lobi pona ye akwa encourager na bato o ba ko zwa kanisi ya ko kanga Kabila ko kene na CPI na tuni papa na ina yeba ozana âge nini papa na bisi ngai aza déjà na 65 ans na bisi mama matono mi loko ozana na âge wana kasi so ozi âge na yo moins 18 ans Kabila zalate ozaki mineur to majeur expliquer azaki majeur soki sikoyo période wana vie zalaki malamu na rolike ete lelo yo ko ningoza na malamu parce que biso bato tozana Kinshasa pe na Congo to botem na majorité ya papa ba na Zaïre papa na biso bauti pe na Zaïre babotem na majorité ya papa bauti na Congo belge omoni ndenge eke papa to kitati to ya na roi Léopold soki vie zalaki malamu to to zala lelo na vie ya malamu lelo soko ke na ba pays ya mindele majorité ya ba mindele baza malamu mwanda muka ya minorité ne bayo nyokwama ezola kisa nini papa na bango bauti koleka majorité pe bazaki malamu yango bango babotem na kata ba famille majorité wana bazo vivre pe malamu biso ba famille na biso ba famille pauvre et la kisi majorité toute na ba famille pauvre na période ana président Kabila zalate président Muzi azalate président Mobutu azala pété famille pauvre to wuti na quel système na système ya Congo belge o bango balingaki te ba Congolais bazala ba riche o bango ba imposa ki na tango wana so ba monyo na diamant fo kote na ngobolo ko ba bomio o na tango wana so ba monyo ozolia mbuma ya savoka so ba kanga yo fo lia ba mbuma makako yoza nègre yoza mutu mo boza lokola nyama yango batongela biso bandaka matiti ndenge ndeke alala kananda kwa matiti yo mutu onzamba sali azuki botata mokela te kati na yo osiama na mokilo eza ya yo okomolala na ndako moko na pigeon okomolala na ndako moko na soso tala libata nenga kotaka na ndako na boko omone lokola mikiti mike kenesko na ba village tala ba yino ne bakotaka na mikita akiti
akota kokita ya o reforma Kinshasa o mona yango wana akota komikita o mona nini izola kisaete ba congolais ba africain ti lelo tozana na kata kibonyama c'est rôle ya ba président bazoya 5 la chine na bangoni président ni nango esaya na Congo si mokano tous les villages ndako machete libre ba imposer na ba chef du village ba imposer na batu ba soutenir batongi bandako na bamboka toza ba espace belé ba lobi to tonga bandako to pesa jeunesse ndako ya crédit jeune ozwi ndako na mabele sala bilanga pendant 25 ans aussi sanyongo ba tshelu ata mbongo moko ata par exemple 50 millions de francs congolais au futa ngonda mno pendant 25 ans na mune na Congo chômage ici na mboka la biso mais ba protéger bazoyela mabumu na bango na mabumu ba mettre na bango ba ndele ndeli ni biso population to se retrouver to sunga Kisekedi o lelo abimi na kata likanisa mindele te me na kata likanisi ya population o président Kabila uti okumba pona nini mbuma malamu ibotama ba président o bakoya lobby babima na programme wana ya kovanda na système ka mondela zalaka likolo Congolais zalaka na se nde yango bitumbo biso tozana ngo jeunesse africaine to baki to kolemba te bamba te message à libération nyonso soyeye esala la passe ofana na ndako no botama ba biso Yesu Nzambe mama Maria mama moko ya abota na Nzambe ondima ngo tyango elika donc ba yelo sango moko eza lokuta oyoka motema pasi oyoka mabe mena kata pasi nde koto mutaluka kati ya kisi po pota na ekauka soki ozana pota ozoyo capacité ozana le kanisito tyango kisi mais soki komi ya kotungiso il faut qu'il koluka kisi alors pasi oyo pe ekopesa biso likanisi to bima na maboko ya bindele po tozana ile kwa tia kunevunda jamais tia kwatika bana na kiboumbu ile ko tozana moya mwana to kokisa retinda matundo mingi ndeko kabe en tout cas boza clair na ba réponse na bino ezopesa solution esengo pesai bandeko balandi wana tomoni ndeko na biso kambala kyokyo na musika bipayo bozali bambote na bino to senga pe na bino mingi bosabone susu na chaîne pe tozo senga lisusu bato soutenir de bangoye bandeko kabeya bweko lolenge ndeko na bino azoloba mboka oyo eza pena pasi mutu nyonso to azoyaka kapona bolamu na ye bato to ebaka ya mbongo ndele lope susu bana na bango bazokobaka na kati ya makambo biso ba oyo ba famille zalaka bongo na ba grifte tisco pezo ko bagara na ozana na grifte po mbongo pozo mbongo lelo na kati ya mboka oyo il faut tel saka mandoki nao na makambo taki bongo ko politique ya mboka kasi biso to ebinet na États-Unis bato mbongo mingi za bato basala na bongo bilanga ba homme d'affaires onde bazala influent mais na mboka na biso ya lelo po batanga yo po suma ba mapangu il faut zala bongo na kati ya politique moto omona bandeko ebele bilenge bazomi kotsa kaka na makambo ngo po bango po bamoni ete ya solo makopinde za kuna bomo inde ezali kuna kasi ezali bongo mawape pasi po ke na bango kuna bakotala kaka libumu na bango ndenge ndeko kabe ya batiko ya nola na mikona biso mokola lelo kasi ndeko kabe lelo to kote pena makambo ya spiritualité te na teoki botangi comme mama Maria botangi makambo ya Bible lelo te wana jour musunde to kote ne teni wana po ba politicien na biso bakamba na programme ya funga nini bazonga na maboka funukimba na zela bangunza ya religion africaine bangunza funukimba na ndenge nini pamba te lelo ba dirigeant européen bazalaka na bokamba ya pape wa vana na Vatican bazana confiance na ye parce que bango bazana elle politique yo bango bazokamba mabele kasi bato bakambaka pe na molimo bazando mona bazaka na confiance ya bato na bango mais biso ba dirigeant na biso ou le bas na confiance, il y a des responsables de la religion africaine, il y a confiance, il y a des dirigeants européens, ou des dirigeants européens, des bloqueurs à Mbongo, pour nous appeler ça na politiciens, il y a des politiciens européens pour créer des crimes en Afrique, pour le Vatican et la Licolo, l'Europe, la Licolo, les États-Unis, et Bongo. Il y a des passes mingi, comme on a un politicien africain, à la spiritualité, mais en tout cas, il faut que tu aies dans le but que baya na bangunza funukimba bon toza na bilili moko toza sur na sima ya émission ndeko kus ko balancer ezana bangunza o bazo sambela ba esprit ba bougie bazo bela peyeso azangunza funukimba pe basambela ki komba tangi pe komba funukimba monte ke wana bino pe boko mo kwamboye batu ndeko na ngai elona sekira na sekipo
bayindo bayebi nde bonzambe bakoko na bango bandai kosala biso bakoko na biso bapelisaka babougie te baselaki baparfait te basele mais est-ce qu'on a bandeko pe o basapuye babiki etika tokende to apuye bamunza oyo kasi yango lo tolo bakoma kuna bakuteni nango yango lo tolo baboye lokola sangwa fumuki mbango eye bakutikaka yesu wana yango wana na pe volongo bakuta ngo ingeta sangwa fumuki mbango lokola eye o eza sangwa solo ebo libérer homme noir ya monde mobimba mundela yebi bete sango soki simbi ya sambo tikani na kata kibufumuki mbangu ya a créer ba masanga oyo ekozala lokola masanga fumuki mbangu me na kata eza masanga bango ba soutenir nde ba ngunzo oyo mona ka bapelisaka ba bougie ba parfum bazali bangunza te parce que ngunzo ko pelisa bougie te yo bougie opeliso benda molimo nini lelo kuna mona mikolo mwa ba parler belé batu ba ko salela ba torche point nini batu ba moni bouger tumbi banda ko belé batebele ba parler zika ba perdre ba famille eza milima pe parce que so pelisi bouger bendi milima be na yo alors bangunza oyo bazali ko salela ba bougie bangunza basalela ba poudre baza bangunza moko ya mabe o mindele bazotia bambongo pona ni moyindo tanga kondungwa na christianisme na islam aye na fumukimanga koti na temple mo bamoni ngunza mo alati ba pembe ba bouger peli amoni ngunza moko boye atie ba poudre atie ba biloko abi boko ka ngunza ka loko aka kote na wuti na baye na ngai mwanzo ngela fumukimanga zati parce que na église catholique ba pelisa bougie basela ba biloko wana tout yo na bokoko no bujani nzambe abayindo eleki bozambe nesko bamba te fumuki mbangu akenda poto amata avion te oyo basala te obuda sala te o maona sala te o walobi tozalaki naye na palais Bruxelles fumuki mbangu aye Bruxelles nini eza kolakisa ete aza mobikisi oyo atongaka na bamikila molimo nyonso eza na kata mokili ya tata mokili kasi moyindo ayebi nano valeur wana te ndozomona pe confiance na banzambe bapaya bayelaki biso nde biso bayindo tokoti na poto oyo lelo eza kopesa meme kokoso na badirige africain bakoka meme mpa kobimisa baposa na bango mpo na population africaine bakoka meme mpa kobimisa basusi na bango bolingo na bango mpo na population africaine toujours mundela tiaka bakali toujours bandeko na biso baza na kati ya église catholique basoutenir ava mondele tokende yango ti wapi lelo tobimi na bagénération na biso toza boye donc ya motu nyonso tokopesaka na message le 10 nano tokoya toki tokoyoka nano susu message ya solo kolanda so prophétie ofumuki manga alakaki le 10 septembre kala mita tobengisi mpe biso ingeta bainvitation eza topesa de bandeko invitation ya le 10 septembre topesa bainvitation bandeko ebele bazwi oyo tokoya tokende su koyoka lisusu ndenge fumuki manga azali kolaka ndenge fumuki manga azali koloba par rapport ndenge mokili ekoya lelo tokomi na esika yango alors mindele bakita bamata bakobeta makaka ata basali ya bango nyonso pamba te moto akofuta nyongo soki okomona ye na mokolo nyongo okito mata ozaka na se na ye po ye azaka na makasi po oyo oza na nyongo na ye alors biso toza biso makasi po toza siri ete mondele na nyongo na biso taka mondele na nyongo na ngai bamiliard na bamiliard matondo mingi ndeko kabeya matondo mingi wana tomoni ndeko pousse bilili basignale biso bongo kuna na régie ete tokomi kokende pena na suka ya émission po makambo nyonso tosalaka ngonga mais émission na bino ezalaka nde kitoko makasi yango wana tozosenga kaka na bino bosabone lisusu bosabone mpe bozangaka te kokomantaka baémission botelisaka basusi na bino ekosunga biso makasi na ntina koyeba nini nani nde boza nango solo bongo posa wana tozopesa mbote na bino lisusu ndeko kambala kiokio mpona nini te Marthe makalakala mpona nini te bino wana bendele Afrique bendele Afrique en tout cas ceux qui botelemi en tout cas maimanso makozala bongo malamu pona nini te boss na biso moko bojo kongolo yenga 001 ceux qui tolobi boelakisaka ete tokompena na suka ya manaka na biso nini kaka beya maloba ya suka bambote na bino ya suka pona émission ya mokolo bongo matono mingi biso maloba suki ezati po to ala na mukila musuni feto mona lobi pona émission ya lelo to ya to lo baboye to pesika ka chance na bandeko balanda pe biso na RDC Makambo TV bako baraka pamba te fumuki mbanga alakaki asa na kata bilenge yango lelo biso toye o toza kaka a pona ko soutenir les kanisi ya bangunza ya fumuki mbanga pamba te bangonde motema ya mokili mobimba ose balandi bazwi bongo botata mokili na bango biso tenga topesaka mbote na bandeko balanda biso na Brazzaville bandeko na Beni kuna na Bembo bambote
malgré tout mindele balingi te bo sepela na ba bomengo eza na mabele ya beni ba créer ba guerre mekasi suka ba beta maka aussi la bon pesi la raka to pesi mode na bébé na bébé za na panda kabeya mbote tukaka para bino bazo ko bara ko fiete ba ina ina ba ona kata mukila musi depuis ba mo bayaki pamba te liko kisneza na tina to pesi mbote pe na bandeko nyonso baza na mukili ko ba na biso na ba na biso te pamba te pona nini tende wana saza pe na simika na bango tu na pesi mbote na ndeko nga tata maki o wapi oyebi pe monene ta pesi mbote na ndeko nga mbala sala rapide na kitoko bandeko balia pamba kena kata bila mandi sala eko bara ko sala ma pola ni te bino bakenda kitara po bino nde bidenge pena bozibe na ta kamba sile ko po ba ile bazwa utata mokili wala bandeko na moni bene tishi nyumbongo bota tole sisi place ozali olanda biso kitoko kuna na gombe na sepe makasi ko pesa no pesa mbote boko bara ndeko zala pene na biso mamakani se pofu mukimbangu azana ba yindo nyoso baza pene na ye pona eleko libanda fumukuso boyi message na ye c'est ko dans la mukili to profiter na eleko fumukusu to so boyebi po lobi bana biso baya tana batombo baya na babikinda bana ngoba kundaka bakoko ngo awa poto zo energie wana o eye na eleko po bato abwe baya kara denga ye na eleko ko yane lisusu e ko wumela lisusu bato batangisi babi mutu tolo bakoyane ko wumela tukati wana bambote na bandeko bala na kisepa matondo mingi bandeko balandi en tout cas te pesi bino ba longonya matondo merci vraiment ndengo za ki branché na tina bon Roland émission na bino et c'est ngopé ça ina mitima na biso nde biso pe to sengi na bino ete tika ete na tata sali bon corona se akoba na kobatela bino ba mapamboli ebele bisiko bozwami nde tokutani na mikolo oyo ezali bon ya matondo couper na kati ya bokamba miakati ya présent bana bila kaba ya oba otombola kasi mage tu bose na sasa bana il fait baeba matin famille ceux bayamba qui na poto na kasi na la président de la République pona nini pona ba kombata bango bayebi nga nini Kabila ndenga pesa Tshisekedi bokonzi bongo eza posa ya mbelete parce que bango même ba kombata bazaki na likanisi bazaki ko soutenir ndele na o mundela bandai ko kanisa pona ko bimisa Martin Fayulu comme président de la République donc la biso pe na Congo pe ba kitaka ete ndele na pesa ba mundela yebi bien ete Kabila na Tshisekedi soki baza ensemble ki 2021 cop na bango ekosimba susu na échec koto Congo la malamu parce que Kabila la kanga ba congolais ete ti ba 2030 fait Congo comme grand pays le rôle la Chine le rôle la France donc projet wana le rôle des aki oya lo baki ko kisna ngo ekokisa ma série sans oya bana biso botikala quel niveau ya ba charge biso totikala ba tombo na biso soki lelo yo sali pour intérêt mondial lelo bokufi bana no baye ba découvrir vérité au voir maye na ngoli lo baye comprendre akoko na biso azaki muta encourager ndeli na limite même na cimetière no bana na ba oya ba obi muta ara mais soki yo sala ki bolamu ba otombola yo ba oke ils ont la sabat bazana charge wana ba politicien na biso ba changer système ya okamba baba ngambele la zasu na makasi ndeli sa comme na position de faiblesse pour venir na 2007 à cause pardon ya dit que c'est là qui ça comme na position de faiblesse.